tosali marche na biso mokolo ya lelo ndenge tolobaki tokotambola bato ya fundo batamboli na biso uta bandalungu akino victoire basusu bauti rond-point ezo bazali awa basusu bauti selembao ngiringiri natondi bino botondi mingi na kombo ya parti en vol pe honorable Delis Esanga natondi pe botondi na bamouvement bazali na biso awa citoyen électoral kompani biso na likambo oyo etumba totamboliaki lelo po mibale ya liboso ezali mpona koyebisa union sacré oyo ya Tshisekedi na Mboso na Bahati ke eloko bakosala ya loi électorale ya kolongola publication ya baresultat bureau par bureau population alingi yango te na yango wana avola bengaki bino totambola mokolo ya lelo ndenge tokosolola awa na mamba bato bakotambola na chango bato bakotambola na biso pe na lukunga pe bato batamboli na yango botondi mingi na mibale ezalaki mpona koyebisa Tshisekedi na ndeko na ye Kagame oyo bakoboma bandeko na biso na este Tshisekedi ya Kagame c'est son frère tolobi Kagame ali monguna na biso nde totamboli mpe tosoutenir mapinga basoda na biso baa na este basoda bapolisier na biso baa na este na se état de siège bakopesa bango mosolo ya malonga te mosolo ya mboka ekokendaka na bavoyage Tshisekedi ya liboso ezali koyebisa Tshisekedi Mboso na badepute ya union sacré keloko baosala na assemblée nationale loi électorale de atikaki na kolongola likambo ya publication résultat bureau par bureau population alingi yango te pamba te biso tolingi baélection 2023 eleka malamu po eleka malamu esengeli molongi ya solo alongo epo toyebake molongi ya solo alongi esengeli baresultat ezala publié bureau de vote par bureau de vote mais eloko Tshisekedi alingi te Mboso alingi te babati na union sacré balingi te yango tolobi lokwa bala posa tricherie tout na assemblée nationale eloko kozeleza esu te na minute oyo toyokoluka arbitrage ya peuple oyo eza manifestation ya liboso ekokontinue ya mibale toyokosoutenir force armée na biso FARDC pamba te Félix Tshisekedi na ndeko na ye Kagame babaki Kagame aza ndeko na ye na ndeko na ye Kagame baoboma bato na este baoboma bakongole na este ti lelo Tshisekedi akokonga na ndeko na ye yango biso tobimi na population po tosoutenir peuple tosoutenir armée na biso po ete bapenga na bandeko ya Tshisekedi oyo baza na Rwanda mais balobi aza prêt pour dire mais Félix abi négociation oui problème na biso lelo eza problème ya gouvernance toza na leadership moko eza faible na sommet ya l'état conséquence eloko echange sa te yango tolobi boye po ete makambo wana echange esengeli tokende na baélection mais toyaka na chance moko tosala baélection ya bien po tozwa mokonzi ya solo aza na légitimité tozwa mokonzi te akoki koluka balégitimité mpa Kagame na Museveni yango tolobi non trop c'est trop basalela biso lo électoral okobisa baresultat bureau par bureau po tozala na mokonzi azali légitime. Merci beaucoup. Boneva!
tosali marche na biso mokolo ya lelo ndenge tolobaki tokotambola bato ya fundo batamboli na biso uta bandalungwa kino victoire basusu bauti rond-point ezo bazali awa basusu bauti selembao ngiringiri natondi bino botondi mingi na kombo ya parti en vol mpe honorable Delice Sanga natondi mpe botondi na bamouvement bazali na biso awa citoyen électoral kompani biso na likambo oyo etumba totamboliaki lelo mpo mibale ya liboso ezali mpona koyebisa union sacré oyo ya Tshisekedi na Mboso na Bahati ke eloko bakosala ya loi électorale ya kolongola publication ya baresultat bureau par bureau population alingi yango te na yango wana envol abengaki bino totambola mokolo ya lelo ndenge tokosolola awa na mamba bato bakotambola na tsango bato bakotambola na biso mpe na lukunga mpe bato batamboli na yango botondi mingi ya mibale ezalaki mpona koyebisa Tshisekedi na ndeko na ye Kagame oyo bakoboma bandeko na biso na este Tshisekedi ya Kagame c'est son frère tolobi Kagame ali monguna na biso nde totamboli mpe tosoutenir mapinga basoda na biso baya na este
basoda na policier na biso baa na este na se état de siège bakopesa bango mosolo ya malonga te. Mosolo ya mboka ekokendaka na bavoyage seke esengeli to lelo bayo